présent, concernant la musique congolaise, tokomi kobosana makambo mwa mingi. Lisolo ya Stade de Martyr, j'aimerais un peu épingler un tout petit peu par rapport ya production ya Ferre Gola, production ya Fally Ipupa, production ya Héritier Watanabe. Trois grandes productions wana oyo eza prévu na Stade de Martyr. Biso toza bachroniqueur, toza bajournaliste d'investigation, et surtout nga, soki bomoni à chaque apparition na nga naleka na TV, eza pour que na expliciter certaines zones d'ombre. Et puis nasalaki déjà investigation. Naza na mikili ya Mpoto, mais na Kinshasa naza na bainvestigateur bayendo asala déjà investigation. Premièrement, pour la production de l'artiste Mise Fally Ipupa, oyo ezalaki prévu nde tomoni bato batie au 100 $, et puis pour tout place pour tous eza na 2500 $. Totika kokosa bato baotala biso, totika kosala baspéculation, c'est pas du tout bien. À un moment, bozovendre image ya Fally bien te. C'est un artiste musicien qui mérite beaucoup de respect, et puis oyo azosenga mpe atekama na ndenge ya bien. Artiste, faut otekaka ye mpe. Mais ntango bosala baspéculation wana, bozoconfirme bato ke non, stade wana y aura bel et bien, eza confirmé, akobeta le 29 octobre. Premièrement, selon bainvestigateur na biso bakende kuna, bayebi Fally na date wana te, le 29 octobre ke akobeta wana. Deuxièmement, tosuppose, tomikotisa na conception na bino ndenge bolobeli kino akobeta, il nous reste presque un mois. Dans un mois nde Fally aotondisa Stade de Martyr wana? Parce que tomoni promotion ezosalama te, tomoni ni publication na page na ye moko officielle, Fally asali yango te. Maintenant, entre nous, na temps oyo moke totikali nango, eza temps oyo Fally aotondisa Stade de Martyr? Tomona basale mosusu ya mike mike, Fally azobeta yango, azosala promotion, bazolobelaka yango et tout machin. Bongo grand libulu oyo tobengaka oyo eza Stade de Martyr, vous, vous pensez que na temps moke oyo totikali nango, Fally akotondisa yango? Bomoniki tosunga artiste na biso te. Et deuxième volet, par rapport ya polémique oyo ezosalama que Fally aza premier artiste musicien abeta na Stade de Martyr, billet 100 $, non, à un certain moment, on doit prendre les choses du bon côté. C'est pas du tout gentil. Pourquoi kobimisa bamusicien na biso incapable boye? Tomonaki Wenge awa, tomonaki prix, toyebi excellence monsieur l'ambassadeur Koffi Olomide abeti, auta kobeta ava bawenge ebeta, abetaki concert moko VIP na Stade de Martyr wana, ezala te 600 €, 300 €, plein. Eza kaka biloko ezala azala déjà. Il faut bien vendre l'artiste. Stade de Martyr ya Fally Ipupa eza annulé. Héritier Watanabe, eza bel et bien confirmé, le 25 décembre akobeta Stade de Martyr. Kokanisa te ndenge alongwaka BCBG, BCBG, akoti Quartier Latin, kokanisa te ke JB asepela nango. Baproblème na bango ya wana. Kokanisa mpe teke ndeti Fatu alongwaka Quartier Latin, akepa Fally, Koffi asepelaka nango. Ekozala mpe oui, ekozala mpe oui. Sikoyo problème oyo omona ya Fatu oyo omona eza na musicien moko mpe aza na nsima ye mpe, moto azolinga asala neti alema ntango na zuwa. Ah. Oui, na zuwa, azosala neti ezuwa, moto ezosala ye. Makambo ya miziki mingi eya na makambo ebele. Oyebi papa Yemba.